Chers internautes, soyez les bienvenus dans votre émission Short News avec Équipe Bumba, hein, votre humble serviteur. Oh, to sali le lot descente vraiment pour Nabino. En tout cas, tome ka découvrir les sous-sous par rapport car il y a makambo etali ko lia pe ko lamba. Tout ça awa na kingabo, hein, place tout monde à ma boke pena e gishasa, ma boke bima. So, ok, kinko l'été, ok, ma loukoute, place au lia ma boke na gishasa, ma boke a malongi a na kingabo awa. Voilà, tout le monde en nini. Bazo tumbela biso maboke meto ozomo explication muke ndenge basalaka maboke bandara ndenge nini pepo ekoma na eta o. Merci beaucoup. Voilà, donc wana junior azola ki sabiso deja ndenge nini bazo sala mbote mama to ozomo explication muke pa mama to moni pe mususu kuna deja o nanu ba tse na kasa te mama soko pou sango boye po to zo explication muke. Et pas na yo moko mbote. Voilà papa mbisatalo. Olobi. Voilà wana bingolo mbisatalo botala bino moko ngolo ndeni ni ezo salema na kati ya kingabo mama siko ndenge ndenge siko osali botse ni nani papa we za ngolo oyo yo kaka pinza ngolo ndi yango. Épice nino koti si po e sala mo gu to zo katango e komara libanda le ko eza liboke e senga pilipili ebele po presque mingi to teke la bato ba mila masanga na babar siko be piste to tchaka na kati awa eza to tchaka kib moko eza a eza kiba mbisi nikimaka po na mbisi oyo to tchaka matungulu to tchaka ai to tchaka ndembi et puis to tchaka ngo huile. Mais ce qui est le plus important, c'est que les gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Donc, si vous avez des épices, vous avez des épices, vous avez des épices, vous avez pour écouter penati na kati est-ce que boy sauce nyo surtout pendi écouti bien ce que ça a problème ka ni to bandokanga ngo ce qu'on a bakasa ndo muntu kanga ka sa liboki to tsona moto boyebela yango ce que e ka ukarate pour eza liboki eza la penda na soupe o ki ofungoli o tiepe na sani muntu pa meli soupe na lutu santé. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bino mo bozo comprendre mi linga awa donc moi été. Voilà maman sikoyo to moni ba ope ya mikebo o ya mikego za neti ko. O ya mike o papa yango za 500 francs. Côté ba possibilité ba te sukeli. 500 mtokoza capable ya 500 a meki a ti moi pipi na mnoko. O paza capable ba somba ya 3000 o paza capable ba somba ya 2000 na ba 1000 francs. Merci maman. Bon tout monde, est-ce qu'on est aux Kangana nous mokoka capoe servir biso de l'exemple, ya nyoso oyo et salemaga. Voilà avec Junior Mpidi to zo tala déjà né maman na biso azo kanga moko hein oyo ya ngolo mbisa talo. Voilà. Voilà, yonde jili lumbe. Papa ngande jili lumbe diama ver mokonzo maboke. Merci beaucoup maman, kangela biso ga tout monde ande nini maboke kanga maga. Ah wana kinga boy et pas maman na biso jili lumbe yemo ko abidi ama ver. Voilà. Yeah. Voilà wana toujours mon maman na biso zo sala zo 500 makasa. Talande ba sala biso ba choix misuni. Voilà, liboke yangwane kangami, je crois moko na moko azomona ndeni liboke ezo kangama déjà donc ya osamba kute zate. Sko oy kangami wana wane za valeur à combien? Papa, oh moni kangami beza valeur à 2000 francs et puis to banda liboso na 3000 francs. Tomati 2000 il y a 1000 francs pesa là.
vraiment. Siko, olobi botsaka kase belé par rapport à nini pona moto. Totsaka kase belé pour battre la soupe wana kati. Et puis pona kozika peut-être moto ekole kamakase ata oeziki mais oeza kati ba support wana ezo garder mbisu na kati bien. Soupe pe bien tant au tila mutina sanya mbele bo soupe le na soupe wana mila na lutu. Et ça bien moi bien non na mesa ya malili libokezo. Et ça, c'est un complément d'objet. Voilà, et ça, c'est un complément d'objet. On a mal au bas. Il y a Jili Lumbe, diamant vert, donc diamant vert. Ah ouais. Maman, Maman Jili Lumbe. Papa. Au moins, on a un peu de temps. Ndegomo wa uti poto abi ah to mona yi mama wana zo sala liboki wana to benga ya sala biso maboke awa ta msu na feti so ba biba benga yo na telephone numero ezali ba benga numero papa pasi nde wana telephone na maboko izati papa telephone soko sombi ba yibi telephone soko sombi ba yibi me mimi na sala ka numero voisin to sane na lupa kasi ba pesa ba ko pesa numero ma berde. Voilà ton numéro. Bah, il y a 082 42 08 545. Il faut souligner que bon logo et logo nini ezo tumbango eza recho oyo ya ba poussière recho oyo basara na poussière makala donc yango ndepina mute esala musala a voilà junior pide a Rolanda moi moke côté yango ezo pelela bomona donc voilà recho wana et kutara pena moi mingi te hein donc ozomona nyoso tu ya ngwana oyo ezo tuma maboke na biso binomo bomoni ndeni ni na propriété nyoso tu mama na biso azo sala maboke na ye hein voilà to komi vraiment na suka émission ezala ki ya bino ekibumba oyo asaki descente a na kingabwa lelo pona bino toujours pona ofer découvrir bino oyo to uti komona ensemble hein voilà to pesi merci na bino nyoso tu bolanda biso to pesi merci na junior pide asimbela biso caméra merci na mama na biso GH et merci aussi merci beaucoup vraiment na papa Edo Amani hein EHP Media. Bah merci Nayo et topé simbote na bana royaume hein bana royaume na kata Bruxelles vraiment to bosani binote sans oublier hein les fondateurs Clara de Bruxelles Koulou Tobaleki Zalaka Kapoto na oposa voilà talibo talima mabambote na yango wana topé simbote na Aristote Kitambala benga biso esala bien pour tozai ki un peu victime ya masolomo mais benga to kosola ngona kati voilà topesi mbote na bayenyo surtout balanda biso to bosanite hein Nathan na kati ya Londres to bosanite Maracay to bosanite Maracay bambote Mariana bambote na bino yangona et famille Amani nyoso tout topesi bino mbote feze Loni Amani Samaritaine bambote na bino manda bambote na bino yangona et sans oublier Emani et topesi mbote na Chansi Amani bambote na yangona to bosanite Andrik Mawete na kati ya Belgique bambote na yangona et papa Matou na kati États-Unis bambote na yo yango wana mama Rite mobali mwasi ya papa Alphonse bambote na bino vraiment yango wana et to santé mama Grace na kati ya Belgique to komina suka émission to lobindenge to lobaka ensemble glory be to God. Bye. Voilà so to ndoli ali boke na biso ba to sa era biso sombia we na ngo. Il y a quand même. Solo.